lisusu esengo makasi koleka totalisi esengo esika akuyeba koyambela oyo ezali bilei na ya molimo mingi ya kotalisa ezali te pe na ngonga oyo tozotika esika epai ya papa pe kino papa ayeba kokoma liboso ya shere na biso toyeba kotalisa lisusu esengo makasi koleka. Toto Tika tu bandana kinya ya tata Tata apa bola mutumoko Tata kimbango apa bola mutumoko Tika tata aswadokumu Putiye amungina kembo Sanza eleki asili kokotisa biso na sanza mosusu ya sika oyo ezali ebandeli sika ndenge bakoko bakotalisaka biso ete nzete ya yango ekobomaka nyoka mayange lelo le 1er décembre suka ya décembre ezande lelo nde tokobongisa sanza mobimba yenge musulu yango tika tata zwa lokumu basantu bazwa lokumu na bolingo oyo batalisi biso milongo te mpe tika tosambela sambola tukanu twa kumfumu mulungu kyaki kyantete mungonda eyi ya desamba bonso meni kutubanzira wabu mulungu kyaki tuzolelewa masono kumalo asibondwa kikubamela landila momomiti kwiza kutoa ija mfumo tulombele mpeve aku ya kidika yiza ya kunda mubana baku yebobo tunatelikira yo kimbange mkumbo aku tata kimbangu tulombele bo katuzolele sala saluke mpambako saluketo kifeti kutubuti na mbongo ya Bwana kidina bo peve za zonsono za sumuka zenina mukati kwa yinza jati likazeka nzaki beni msizantama ibobotebe kulombeleko munkumbu yange ye tata kimbangu mayange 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 tobetele tata musikate oyo esengeli esalama mokolo mwa lelo. C'est pour cela na biso bayindo nyonso tokutani lisusu na esika oyo mpe baoyo bakolanda biso na nzela ya bilili to mpe na nzela ya bayendano ike esengeli toyeba ete topusani mpe tozopusana malembe mpona tata kimbangu akokisa mokando na ye mayange sika na bokokisi wana ezosenga bato biso mpe tokutama ya kobongama kilongo ti
na bandeko bakolanda biso oyo eza lingomba ya DKB moko lingomba ezotalisa kaka bosolo ya nkombo ya Mfumu Kimbangu pote lokuta ekoti mingi na nkombo ya Mfumu Kimbangu mayange lokuta ekoti mingi bangunza ya lokuta babili babatami na nkombo ya Tata Kimbangu kasi baye kosala kaka commerce na bango pe tata deja milobela yango kasi yo oye mpona koluka lisungi pote famille na yo ekangolama mboka na biso mpe ekangolama mpe bongo tokozwa bomoi ya libela pote paradis oyo mindele balobelaka ezalaka nde Congo démocratique mayange lelo yeba yango paradis oyo bali nyonso balobelaka ezali mboka oyo biso tofandi sika na bandeko bazolanda biso tokosalelaka biblia ya bayuda te toza na buku na biso esantu oyo ebengami na nkombo ya Ngeluka kolandisa malakisi ya Tata Kimbangu na Mbanza Nkamba oyo ayebisa biso totanga biblia pote tozwa lokuta ya bamindele pe lokuta yango tososolaki yango ete bayaki nde kokosa biso kasi tata lobaki bayindo bokozwa buku esantu oyo ekozala kaka mabomba mix ya lokoso moyindo uta ebandeli ya mokili pe suka na yango yenge mozulu yenge bantutu pe na nzela wana Tata Kimbangu aye kopesa biso mokolo malelo oyo yo na ngai tosangani lisusu esika oyo pote tomema sango na bayindo nyonso pe toyeba volonté ya tata ebongisami lolenge nini pe nini oyo ezolinga ekokisama kati na biso yango papa pe mama tokei na mokanda ya Lusanzi moko livre na kati ya Keluka na chapitre 39 tokobanda na premier verset pe tokosuka na 5e verset. Lusanzi na chapitre 39 tokobanda na premier verset pe tokosuka na 5e verset. Ken tope mama na likambo balobeli biso mokolo malelo mambo mazolele lwaka mambo mazolele lwaka tope makambo elingi koya makambo elingi koya toyebi te nini oyo elingi koya oyo batata bapeseli biso malakisi tope mayele na mokolo malelo pote yo papa yo mama moko na biso to ebongisaka mayange totangi na nkombo ya Mfumu Kimbangu mpopele kwa beno na lobi na bino mulungu kiaki na mokolo malelo ntama kwa luna zaikiswa mambo malulendo mpasi lwa bisa mbalaponi bakotalisa bino maye ya nguya pote bososola bonzo kweni na luzolo lwa koloza mazulu lolenge ezali posa ya tata olikolo ntango yeka mukwiza ntango ezokoma pene babindi benakota muntango ya mpasi ebele bakokota na ntango ya pasi yebindi bena mukiese pe ebele bakozala na esengo ibabana
bafangikisanga nsikulukoso za se ezali baye oyo bakusalaka malakisi ya tata mangu mamanene ye mantisi metikwiza makambo ya minene pe ya kokamwa ezali koya mambu mena mazolelelwaka makambo ezali oyo elingi koya zulu lidumanga kanti lokula yetikwiza mtoto si wa duma likolo nde mutu ekopesaka batonere kasi na ntango ezoya mabele nde mutu ekopesa yango buna ngeye mutu na yango yo mutu kweyisi watula ntambi zakwe okota matambe na yo wapi yakopele yo mulunitula kindomo nalobaki yango na loposo moyini lusikama yetelema bolamuka mpe boteleme lulanda nzela ya lyantila bakulutekindila bolanda nzela oyo etambolaki baye balekaki liboso na bino mayange kanti bobo yenge ye lufufamu ye na lwaka mpe bongo kimia mpe bolamu ekoyeba kokoma kanti babingi bafovele maludimbuku kasi bato ebele balobi oyo makambo yango eza ya lokuta to mpe ya kuzoba engwe bana ka lufunukaniko bokosama te kaluvilaka nani yoko bobosana yango pete ntembolo za ntisi zena lwayo etumbu ya makasi ekoya epai ya bato ya lolenge wana tobetele batata moko tozokoba kotalisa yango ebele tozoya na bapasi ya nzoto toluka kimia ya nzoto ezali malamu ezali mabe te kasi eloko esengeli toyebake abiento mboka na biso elingi ezwa konsomi ya molimo mayange kako ekoya taba kontaba te eza na makambo oyo ekosaleme oyo ekokamusa mokili kindongo ti sika tata azokoba korapele biso mpona kotalisa biso ete ngonga ekomi pene yo oyo deja ondimeli tata Kimbangu il faut ozala à la page ya makambo nyonso oyo elingi esalema yenge musulu awa tata alobi nini makambo elingi eya toyebi te makambo nini oyo elingi eya oyo tata alobeli biso ete liboso likolo nde toyokaka evibraka etiaka makelele me afiento mabele nde elingi eningana soki tozongi na mwa nsima mokolo ya le 6 avril ntango tata Kimbangu Nguya ekiteli ye bato ebele bakamwaki bato ebele bandimaki teke loposo moyindo mpe tokoki kozwa motu oyo akoki kogangela mpe mindele mayange ntango tata Kimbangu alobaki mpona bonsomi ya Kongo na ntango wana bato bamonaki ye lokola liboma me ntango nango ntango ekokaki yango wana mpe esalemaki ntango sika mpe tata azoloba yango mpona mpe biso na maye oyo elingi ekokisama na kati na mboka na biso mpo te Afrique ekodevelope te soki Congo edevelope te Congo nde ekopesa nzela mpo te kimia ekota na Afrique nyonso ya bayimbo yenge musulu yenge bantoto na yango tozomona ke
makambo ebele ezoleka na mboka na biso, makambo ebele ezoleka na Congo, bato ebele bazokamwa, kasi yo okoki kokamwa yango te, parce mikolo eleki totalisaki malakisi nyonso tata alobaki na kati na keluka oyo ezotalisaki soki makambo wana ekomi komonana yebaka ete tokomi pene ya makambo yango to mpe ya koningana yango yenge muzulu. Makambo nini oyo ezolinga esalema mpona tokei na mokanda ya Mfumu Kimbangu? Tokei na mokanda ya Mfumu Kimbangu na chapitre 31. Tokei na mokanda ya Mfumu Kimbangu na chapitre 31 pote toyeba makambo nini oyo ezolinga esalema. Tokei na 11e verset kuna tata alobi boye: bonzo ya lukamba lolenge nataliselaki bino, babingi mpe nasotuka ebele bakokweya, ngina kwame yuvula diuvu nakotuna nanga mituna, boyi muntilolo ya sila lolenge nini na bilaka oyo nalaka, kwabeti twanisa nti mayange na tino bozotambusa mboka, monoki pwanza nzolele monoki pwanza nzo ngai nalingi bonsomi, ngai nalingi nini bonso awa mutazoloba ezali mfumuki apesi message na baye bazotambusa mboka ye alingi nini bonsomi. Sika tolandi bonsomi yango tata alingi na ndenge nini? Tata titina se monoki pwanza nzolele ikuma bika lwakeba na tina tika ete bosalela ngele kadi vena kunkumuka nzawu ntima ya mingi miena kunkumuka bisika elefant ekokweyela yebaka banzete ebele ekokweya mayange oyo ezali lisese tata apesi awa bazolobela elefant ya elefante me bazolobela bisika bakonzi to mpe mokonzi akokwela yebaka ekozala na bato ebele bakozwa makama kilongo tina atu moma tata azorapele biso ete makambo ya minene ezoya na mboka na biso mpe na Afrique oyo tokontinue kotanga bobo bwenakala bonzo mvula ya kintulo mongena inokele yeiyele bulwe na vayika tala menga metikukula bonzo la wana ekozala brusquement place ekozala lokola mbula ya brusque ebeti mpe esili ntango bokobima libanda botali ete makila ezotiola na place ya mai. Tata apambola mutu moko yango tata Kimbangu azokontinue kolamusa biso mpe atalisi mudiodio te kila lumbu mitatu ngina kumpankango ame yekundama yambo mikolo misato nakosangisa bana na ngai oyo balandaka ngai yenge muzulu. Makambo nini elingi koya yango oyo na mokanda Mfumu Kimbangu epesi biso précision. Soki tokei na malako oyo tata talisi biso mikolo eleki mokonzi moko ya monene yango tika mokili oyo na mboka na biso eza na mokonzi moko ya monene yango tika biso to mpe mokili oyo
eza na musicien moko ya munene na kati na mboka na biso azotika mokili oyo mayange. Kasi soki bomoni kaka bilembo wana yebaka yango ete bomibatela seke tolingi tokokisa oyo ya biso yenge mosolo mpo sika yo bobatelama na bayevenema wana tozongi na lusandi place tata alobeli likambo oyo yo papa mama lelo peut-être bamisusu baye parce que tobengisi boya bana bazwa mangu alingaki mpe koya na bango te semie balala pongi na ndako kasi tata kobatela banani na mikolo misato wana akobatela banani alobi yango très bien alobi boye ibabana bata bango nde mutu bakozala batémoin ya kimona meso na oyo ezobongisama yenge mosolo yango tata kimbangu na mokuse atindi biso alobi nini nalobi yango na loposo moyindo polamuka mpe botelema kilongo ti polamuka mpe botelema. Mes chers frères, tozotungisama na milimo mabe ebele yo mpona opika na sango ya tata Kimbangu soki oza molende te okotikala kokoka te. Mpona nini ya des esprits de contrôle oyo mitele bazomultiplie stratégie mpona nini bayambi na biso badomine biso tozala na capacité ya kose défendre ale bazoneutralize biso na biloko ebele kuta biloko ya kolata kuta biloko ya kolia bazoneutralize biso kuta na bamangwele kuta na bakisi oyo bazotana bapharmacie c'est-à-dire posala bango ezake loposo moyindo asala atongoma te loposo moyindo alelaka kaka na mabele oyo tata pesa ye kovivre ngo na miso nazosenga pa ya tata bino boya kosambelaka moko azala mpe sakrifie te po te bomonake oyo bakeluke bazaki koloba yango oyo ekokisa biyenge mosolo tata apambola mutu moko kasi mawa ya tata esengo ya tata zake baye oyo kaka bazolanda malakisi na me ebele awa malakisi ya tata ebele tozotosa yango soki moke koya na kilongo na delestage tolanda toke na Kimbangu na mokanda ya mfumu Kimbangu na chapitre bolanda oyo tata Kimbangu alobi mokanda ya mfumu Kimbangu na chapitre 43 mayange oyo nyoto zota makambo nini elingi esalema na mbokoli Kimbangu 43 kuna teme balobi nini lusalila nkaku yengolo niku yena lwaka posalela bibaka ya makasi pote koningana ezoya posalela bibaka ya makasi pona koningana ezoya tata alobi boye ka mutuluko luna nungi na mvita bokolongela bitumba na pongi soki moke mutaye kilonga ye kosambela mena kiti avandi na soye ezotanga mayange awa balobi bokolongela bitumba yango na pongi te parce que awa tata lingi koloba nini mes chers frères eza na ngonga ekokoma oza na mbongo me okokoka kobima libanda tokende kosomba ta biskuit oyo lia mayange ekoleka te mpe bokomona yango
à bientôt. Et Salema. Parce que vous avez un secret. Si vous avez un secret, si vous avez un secret, vous avez un secret. Mais, baye, bakopinga na makambo oyo bazolanda malakisi yata. Ekozala mokolo tokobengisa bino na kilongo bino nyonso boya. Mais tokoyebisa bino te na ntina nini? Baoyo bakomikotela na kilongo na nsima nango kuna moto epe. Oyo akokutama na kilongo akozala bien protégé. Pona nini balikuse bakokita likolo ya kilongo libanda ya kilongo pona kosekirize bakala na ndako. To continue kasi lukali ya kasi boza la vie vigilance est dominée mais epele vigilance eza lisusu te. To continue kadi babingi mulokola kiaki bena kuna ntia mfuta tala mvula yembangasi mumini ebele na ngonga oyo baza na kati ya bazamba tala moi pe bambula ya makasi mayange yo ovandi awa kinya mekende este bandeko na biso na beni kuna kutembo ebele baza na bazamba bakimi banda yenge musulo tata apambola mutu moko et puis abakisi meti kuiza maye oye soya ya lukamba na yebisa bino yango vo kanuna salela ngoloko soki bokosalela bokasi te mena lwaka bonzo mamana meti kwamisa nti zangola oye kokoma ezali lokola maye oye tungisa mboka ya Angola pe kadi niku diloeke pe koningana ezoya tokiti sikoyo na se tata alobi nini ngina joka mbanza ya kinanga nakotumba mboka ya pasi kanti babingi benasala kufuta kasi ebele bakotikala na zamba mayange tata lobi alingi akoma mboka ya pasi alingi alongola Kongo na pasi c'est-à-dire ali tango balobi kotumba elingi koloba nini moto efe il faut épée siko roli ya moto ezalaka nini kozi kisa tango batu tolobaka nini tika moto mayange voilà sikoyo nini oyo kotumbaka ezali kaka moto to continue kanti babingi benasala kumfuta ebele bakotikala na zamba tata apambola mutu moko tika tata kangola yo bisiko tika tata pesa yo bokasi bisiko zali na makasi na yo te kasi na parce que tango moto ekopela ekomi sikoyo sauve kife mutu kina pona ozika mais tata lobi nini ebele bakotikala na zamba bakozika pona nini kadi nzamba tukasena za malumauko balati basapatu eza ya makolo na bango voilà ebele bakozika balati basapatu eza na makolo na bango te ozosambela bonzambe oyo eza ya yo te elakisi deja ke eza likolo ya sapatu na yo Kongo ekopela parce que Kongo ezosalela likolo ya sapatu na ye te ezosalela bonzambe na ye te ebele na Kongo bakotikala na zamba esuki wana te balobi bakaka benasala kali kitoko kiambati miau benadala
ebele bakotikana na zamba bazotala kitoko ya bilamba na bango mayange voilà ozotala bote na yo ngana ndimela tata kimbangu kuna bakotaka makolombulu meyebaka yango moto ekozwa yo na zamba otali baparoise eza na bato mosusu baya lokola na paroisse na bango kuna na barefe na bango te bombe anatomike ebetaka kuna bayange bongo sekeli awa lokola bazomona te gitare eza te ndule eza te bazoyoka titu mayange kuna bazalano na makambo ya kala onangeli bombe anatomike olobi te kuna nzambe aza te mayange okotikala na zamba tata apambola mutu moko yango tata ye korevele ete makambo ezoya esengeli omilengele kotala kitoko na yo te kotala bote ya elambo nati te mekanisaka mibongisaka mpona kolanda malakisi ya maye oyo ezoya liboso yenge muzulu sika tata kimbangu aloba yango sikoyo ale mpona kosukisa tata aye kobakisa nini kati na biso yo mondimi ya tata kimbangu mpo te omiyebelaka deja ke makambo ezoya mabe ezoya okamwa te yambo mikolo misato tata akosangisa bana na ye tata akolobela bana na ye tata akobatela bana na ye tata akolokisa bana na ye ale yo papa yo mama ezali makambo ya somo ezoya na mboka na biso makambo wana ezali volonté ya bato ya mokili te ezali volonté ya bapoliticien te mais ezali volonté ya ye moko tata kimbangu mayange ale luka omibatela landa malakisi ezala bandeko bakolanda biso na bayitando ike bisika nyonso oyindo akoki kokutama yebaka ete ngonga ekomi pene libota ya bayindo ekangolama kasi place nyonso moyindo okozwama luka lamuka na pongi lata sapatu oyo eza na likolo na yo elingi koloba ke sambela nzambe oyo bakoko na yo basambelaki sambela bonzambe ya peyi na yo kumisa bakoko oyo ya yo kumisa basantu oyo ya yo bango te mutu bakobundela biso bitumba oyo ezoya liboso parce que posa ya mundele eza ke yo nanga tokontinue konyokwama na mabele na biso entre temps bango bayebi ke paradis oyo elobela na bibilia ezalaka nde kongo na biso bayebi yango malamu paradis ezali kongo ya totila bayebi yango ale yango moni ete bazwi makambo na bango nyonso ya mabe baserge ya bamakambo nyonso mabe baye kolona yango na bakoko na biso me tata kosalela na banani mpo te bapinumu na makambo wana tata koya kosalela na yo tata koya kosalela na biso me tata alobaki tolinga te soso elela te tongo ekotanaka tango na buso na yo ke makambo ya makasi kobomba te
kende yebisa na bandeko na yo. Tata atindi ezala bakondimela yo te yo yebisa bango. Mais tango yango ekolata nzoto yoka kokobikisa bango. Yoka kokobikisa bango. Yango bamama bapapa tala maye oyo tata ameki kososolisa biso po te tuyebake makambo ya makasi ezoya na mboka oyo. Likolo etaka dudududududu me ya ntango oyo likolo ekofanda kimia eloko ekoloba siko ezali mabele nde moto ekoloba. A bientôt ezosalema. Je vous assure na confirme bino yango. Tata lingi atumba Congo. Tata lingi atumba Congo. Tata lingi atumba Congo. Me banani bakobika na yango. Baye oyo bazolanda kaka malakisi na bango nde mutu bakozala sauve. Mayange mboka oyo tokokota na nsima ya baye oyo bakolonga yebaka ete lisu makambo ndenge ezali posa ya mitema na biso. Mais sikoyo ezala lubongo te. Tala maye oyo keluka etalisi biso. Lelo ntango ozozonga na ndako yebisa bandeko tata alobi na buku esantu keluka ke makambo ya minene ezoya na mboka to milengele. Oza na probleme ya moto kende kobongisa na ye. Mayange boyevite kozala na baprobleme ya bato na ngonga oyo. Boyevite kozala na baniongo ya bato na ngonga oyo. Boyevite kobendana na bato. Mayange tata apambola mutu moko bozala basin so. Boyevite vraiment. Avant 3 jours tata akomona biso pe akoyeba kotandisa maye oyo esengeli inokoti tokendaki le 2 juillet na Banza. Tango batata balati papa mokonza kule baoyo basalaki wana molimo elobaka nini soki tokangaka vraiment makambo. Molimo etalisaka nini ndenge bozozonga kobanda na juillet okokota 2000 surtout sanza oyo tokoti tozala na mabondeli ya makasi. Place nyonso okoki kozwama zala na losambo ya makasi. Pesine ya makasi batata bapesi oyo tozotalisa yango. Toyebaka ke na mboka na biso eza na mokonzi moko ya makasi yango koya na se. Mayange bomiyebela yango. Na mboka na biso eza na musicien moko ya makasi yango koya na se. Bomiyebela yango. Na Afrique eza na mokonzi moko pe ya makasi mutu na ye kokoya na se. Bilembo misato yo tata apesi. Tango omoni yango bobongisaka bapantalon, bobongisaka balosambo paske moto ekobela. Mayange bokoki kozala baignorante. Makambo yango ezokoma bilembo bongele biso. Kangango na mutu. Kangango na mutu. Pote ezala te. O tata makambo ekomi oyebisi biso te pona ni. Ngonga oyo eza susu ngonga ya kobomba verite te. Ngonga oyo eza ngonga ya koloba verite. Ebele tokobosa na bana. Ebele okobosa na kozala kana mobali. Na makambo ezoya. Ebele papa kenzela na ye, mama kenzela na ye, bana bakenzela na bango. Ezala ba famille ebele ekobunga na mboka na biso. Toyebaka yango. Tata lobi bonsomi ya molimo bino bozomona bozoyoka muka. Sokoza ya kovanda telema.
parce que tant que je t'ai pris moi na moi balobi yango place nzete éléphant ekokweyela na se banzete nyonso eza wana ekobukana wana balobeli éléphant ezali lisese ntango mokonzi moko ya makasi akokweya na se yebaka ekomema kufa na bato ebe me yo mwana ya tata kimbangu okomiyebela yango soki tata lingi ayindisa toyebi so nyonso kilongo totikali na nsima kuna ebe kolia okoloba tokolia nini mabele ya kilongo ezali mayange omwana kolia nini okomela mai ya kilongo omeli langu emwa oyokaka nzala te olie mabele ka inane ngile osana posa badi te mayange tata apambola lisusu mutu mo babobonde na mpona bango babomelisa bango isi mpe bakoyeba koima ami ngeye kwakenda izili na mavandalisi aku tufundilikata kutulekukila mumasuma tabulele kwangeye kakakana luvuvamo lembo akusikila mubanu kambandu londele kutufinama muvangi ami wiza kwa muvangi ami mukinchita kyaku patulendo walemukila nkangu aku wazungulwa yewetiyungana lelo kyaku kulombele kisa kenyala nkangu aku wetikwa musamuza wiza kwa kupatulendo beto tukutambula tutadililana ntamuza zonsono kwangeye munalombila mamonsono twenansatu yekuvana nzitusu muvuma vyazangama yeja vyekwa vyalongo tunatadilila sisi jaku kyandongo munalombila tanaye safu kakangu aku ukubokele muna nzungu yempasi bintu zungilili utufinama wiza watuvana luvuvamu wiza watuvana luvuvamu na voilà tozali moko secrétaire ya yambo awa na voilà na biso ya DKB Nebungu
basango pe mibeko na biso ekozalaka na ndenge boye yambo tozoyeba kobandela nanu na basango ya lingomba mpona biso epekisami nanu kolia to mpe komela mai na kati ya kilongo mpe tokobwakaka salite na kilongo te lolenge tokoya kokuta yango propre il faut totikaka yango mpe propre osaleli papier mouchoir tia na poche mama tia na sac poubelle eza na libanda na suka tokoyeba kobwaka ntango bandeko na biso baprotocole bakopesaka biso esika toyebaka vraimen kotosa lolenge bakoyebaka kotalisela biso tomipesaka esika biso moko te mpe mpona bamama pantalon bakase mèche jipe to mpe robe ya mokuse verni nyonso wana ekokotaka te epai na biso mpe mpona bapapa kilote bakase taiba senge elongo bani mpe mpona bamama chaque lundi na ngonga ya 9h30 bakozalaka na réunion na bango na lisanga ya Yaya Vita awa na kati ya voila na biso mpe respect tokozalaka na yango na ngonga ya mateya tokobimaka libanda te po ete ya motuya toyelaka nde yango wana tozwaka badisposition nyonso avant mateya ebanda moto nyonso akoyebaka deja kozwa po ezali badisposition na ye mpe après mateya ezalaka vraiment mwa mpasi po ete bandeko bayeba lisusu kokota po ete meme na mokili tokomonaka mokonzi akokotaka moto asuka akobimaka moto ya yango na yango ntango mokonzi akokotaka akoyebaka kokanga nyonso ntango akoyebaka akobimaka na charge nyonso yango tokangela vraiment na lolenge wana mpe lisusu tokotalisaka mpona bandeko oyo balingi balanda biso ntango toza na bandako na misala wapi a partir ya YouTube obeti Nzila Congo TV nde okomona logo na biso ya DKB wuta baprogramme basango mpe mateya na biso nyonso tokoyeba kozwa yango vraiment na eteni wana mpe lokola momesano chaque mercredi mpe dimanche tokozalaka na ntintani na biso ya chaque parcelle $10 mpona bapapa $10 mpona bamama mpe tokotalisaka mpe toyebaka vraiment kotosa ngonga ya kilongo po ete na ngonga ya ebandeli nde ngonga wana mapamboli ekoyebaka vraiment kolata biso sete na eteni wana mpe toyebaka kopesa 10 offrande mpe action de grâce na biso mikolo ya baprogramme na biso chaque lundi mardi jeudi mpe samedi na ngonga ya 7h30 kino na ngonga ya 9h ntango oza na programme na yo ya kosokola tokoyaka na 5 litre na biso ya mai to mpe soki oza na programme ya délivrance okoya na bilamba na yo ya réserve po ete bilamba oyo tokolataka na suka ya cérémonie bilamba wana nyonso ekoyebaka kobwaka mpe mama oyo akutani na lipamboli ya sanza ndenge epesamela bango akoyeba kovanda 7 jours na ndako mpe akoya akotalisa bakoyeba kosenga mpona ye mpe nsima na yango akoyeba kokota mpe mikolo ya kilongo chaque mercredi mpe dimanche na ngonga ya 9h30 mpe vendredi na ngonga ya 15h30 mpe ntango tokokotaka na kilongo biso banso tokoyebaka kokanga batelefone na biso peut-être mpona bandeko oyo mbala ya yambo oyo bazalaka nano informe te mais ntango bazwi information bakoyebaka kokanga oyo ezali batelefone na bango toyeba kokota na masanga tosala misala ya batata ekozalaka vraiment malamu mingi mbeko na biso ezali 12 toza na 12 mibeko mobeko ya yambo
ndimela mokeli na yo. Kozala na banzambe mibale te, linga moninga na yo, tosa papa na mama. Kopesa litatoli ya lokuta te pona moninga to pe ndeko na yo. Masanga pe cigarette tokomela te. Na eteni wana tokobetaka vraiment sete, tokopresizaka malamu. Bière kaka te, whisky, nsambo, longwila, agene, nyonso wana tokozwaka yango. Cigarette, diamba, tumbako, kiboa, nyonso wana tokozwaka yango te po ete tokoyeba kobebisa nzoto. Ngulu pe makaku tokoliaka te. Tokotosaka pe mangomba mosusu kasi tokoki kozala bandimi ya mangomba mibale te. Toyebaka pe kotosa leta na bokonzi na yo nyonso. Surtout tokotosaka pe makasi mokolo ya misato oyo ezali vraiment mokolo ya esantu na biso loposo moyindo po ete mokolo wana wuta deja na ngonga ya 3h du matin likolo ekozalaka ya kofungwama mpo na moyindo nyonso. Na Congo kaka te, na Afrique pe na mokili mobimba partout esika moyindo azali, surtout oyo azolanda matambe ya mfumu kimbangu oyo azali mvuluzi pe fungola na biso. Matondo kopaseki mwa liloba ya suka mpona bayindo nyonso bazolanda matondo mingi toyeba kosilisa kotelisa pe oyo ya motuya na mibeko tokofutaka pe nyongo na butu te. Bafuta yo pe nyongo na butu te po ete ekozalaka vraiment mabe mingi koleka. Pe mikolo nyonso toyeba kotiaka makolo na kilongo pe na mikolo ya bilaka ekozalaka vraiment malamu. Mwa liloba ya suka na bayindo nyonso bazolanda yo na Braza, Lodizi, mokili ya poto pe na kati ya Mbola. Liloba ya suka na bon liloba ya suka pona lelo po ete maloba ekosila te kobanda toujours kocontinue pona bayindo nyonso. En tout cas partout ozali na bamboka ya Angola, Congo Brazzaville, Afrique mobimba to pe na mokili mobimba toyeba vraiment koteleme tolamuka po ete mundele akosi biso vraiment temps molai botala souffrance oyo toza nango. Malgré tout bato bazosambela tro na kombo ya nzambe ya bapaya changement ezali te. Me biso banso tozonga na matambe ya mfumu kimbangu po ye nde fungola na biso. Soki tozongi tosambeli ye na mosolo na motema ya pembe pe ya kofungwama akopesa biso. Matondo.